Batata, bamama, bandeko, napesi bino mbote bipai biso bozwi libaku ya kolanda biso. Tokomi na ntango ya sembo, ndenge tolobaka yoko sembo, emission ya lisolo, sembo emission ya makanisi, sembo emission ya bitokutanaka mpo na kobeta politiko mpe masolo masusu matali kita ekolo. Natondi bino botondi mingi mpe napesi bino merci mingi ndenge boza ebele à travers le monde oyo bozona na biso grâce ya YouTube ya Canal Kin Television mpe boyei malamu na sembo ya mokolo ya lelo. Batata, bamama, bandeko, lelo tokosolola likambo etali bongo etuka ya Lualaba. Boyebi bino banso maye maza koleka kuna mpe maye maleki kuna na etuka ya Lualaba. Ntango President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki bokonzi, akutaki gouverneur moko, ezali bongo gouverneur Muyej Mangez Mans, oyo azalaki élu epai ya assemblée provinciale ya Lualaba. To évoluer, to évoluer, to évoluer. Fils na ye ezalaki bongo mama Fifi Masuka. To évoluer na ndenge épisode ke na ntango ya VPM ya intérieur Gilbert Kankonde babengisi Muyej Mangez, Mangez Mans awa na engumba mokonzi Kinshasa, mais po azonga lisusu na Lualaba eposaki problème. Moyen azonga yaki te parce que azwaki autorisation te. Muyej ayaki kokwea maladi, nzoto esengaki lisusu te, il fallait akende ba soins na mikili ya bapaya à l'extérieur du pays bien sûr. Akendaki ba soins na ye et puis azongaki na mboka na biso, mazongaki na engumba mokonzi Kinshasa. Moyen azonga na Lualaba ezalaki te parce que le gouverneur dépendent na ministère ya intérieur, donc il faut kozwa autorisation ya ministère intérieur po te kozonga. FCC CACH mpe ye kokufa, gouvernement mosusu ebimi oyo ya Sama Lukonde oyo aremplaçaki Ilunga Ilunkamba. VPM mosusu, vice premier ministre mosusu ya intérieur akoti, ndeko Aselo Okito. Gouverneur Muyej azongaki kaka te kuna mpe IGF esalaka ya ye rapport na gestion ya Muyej. Entre temps, ntango Muyej azalaki te, ezalaki mama Fifi Masuka mutu azalaki koassume intérim. Toévolue, toyei koyoka basango ndenge ezobima ke ndenge ezalaki kobima ke fallait Muyej azonga na etuka ya Lualaba. Tout d'un coup, c'était le vendredi 10 septembre, soki si je ne me trompe pas, na Lualaba kuna une session extraordinaire esalemi, esalemaki na niveau ya assemblée provinciale ya Lualaba, badéchoir Muyej Mangez Mans. Ntango badéchoir ye kuna, oh non, rapport ya IGF moko ebimaki ke Muyej adétourna mbongo ya province na montant ya 316 millions. Est-ce que la procédure a été respectée mpona kodéchoir Muyej? Mpona nini bayokaki ye te? Parce que Muyej aza na Lualaba te, eza te aza na Lualaba te mpona volonté na ye, eza aza na Lualaba te parce que barapela ye na Kinshasa, aye kokwea maladi, akei kose faire soigner, aye d'après bainformation tozwi oyo toza nango, akendaki su check up na mboka moko ya bapaya, place amesana kozwa basoin na ye. Tout d'un coup, na Lualaba kuna, Muyej Mangez Mas akwei makalekale, 11 voix sur 16 bavote ke il faut akende. Ndenge nalobaki na mituna na tuni, est-ce qu'il y a un conflit na Lualaba? C'est une affaire politique ou bien eza kaka likambo ya chasse à l'homme, où on a respecté la procédure ou encore c'est la légalité ndenge Muyej Mangez Mas balongoli na assemblée provinciale Lualaba? Tokosola yango lelo na kati ya émission ya sembo ya mokolo ya lelo oyo naza na plaisir ya koyamba pour la première fois ndeko Aimé Tambwe. Aimé Tambwe aza na biso na plateau, aza bongo yoko yoko ya ex gouverneur, tobenga ye ex parce que assemblée provinciale ese elongoli ye, ex gouverneur ya Lualaba, Muyej Mangez Mans. Aimé Tambwe, mbote. Mbote, ndeko Zulu. Boni, namoni oza bien portant. Non, non, ça va, ndeko Zulu, ça va et merci pour l'invitation. C'est la première fois naye ko participer na émission na yo. Nalandaka yango, en tout cas longonia, félicitations pour na émission na yo parce que eza émission oyo population eyebaka ou elandaka masolo ya mboka oyo, surtout oyo eza ya solo, oyo eza ya solo. Yango émission na babengi yango Sembo. Lelo tokomeka kososola oyo etali crise na kati ya mboka ya Lualaba e tokomeka kolakisa population vérité sur crise oyo ezoleka na kati ya Lualaba. Voilà, crise wana tokosolola yango, ebandi wapi, évolue, évoluaki ndenge nini ti lelo toya kokóma ndenge balongoli Muyej Mangez Mans mosala. Alors, ndeko Aimé Tambwe, crise ya Lualaba ebandaki ndenge nini? Ok, merci beaucoup, ndeko journaliste. Avant nayanola motuna, nakomeka kosala quand même historique moke ya Lualaba depuis avènement ya Richard Muyej na tête ya Lualaba. C'était en 2015, après oyo babengi démembrement ya baprovince. Mpona mayetali Grand Katanga, il y a eu, après démembrement, quatre provinces. Parmi les quatre provinces, il y a eu la province du Lualaba. Alors, baye kotinda ticket Fifi Masuka na gouverneur Richard Muyej, bakei comme commissaire spécial na commissaire spécial adjoint. Tango bakomi na Lualaba, ndeko Zulu, c'était tout au début, hein, juste après le démembrement, on a bakutaki Lualaba na état nini? C'est la question que tout le monde doit se poser et la réponse bakoyeba bango kaka na émission oyo. Ndeko Richard Muyej akuti province ya Lualaba na état catastrophique. Lualaba ezalaki na nzela te, Lualaba ezalaki na bâtiment public ya malonga te, Lualaba ezalaki na eloko ata moko te. Alors que Lualaba eza reconnu mondialement comme capitale ya cobalt. Malgré richesse oyo ezalaki na Lualaba, Lualaba ezalaki kotongama te. Lualaba ezalaki na babâtiment public te, Lualaba ezangaki nyonso, population ebandaki kocroupir na misère oyo babengi misère atroce, ndeko Zulu. Alors, pour une province comme ça, il fallait vraiment qu'il y ait un dirigeant fort, un visionnaire. Alors, ntango ndeko Richard Muyej akomaki, pour votre information, azalaki même pas na esika ya kotia, non, ya kotia bureau na ye nano. Azalaki même pas na esika ya kotia bureau na ye. Abandaki atiaki bureau na ye mbala liboso na oyo babengi Hotel Camp ya Boma. Donc azalaki même pas na bâtiment oyo ezalaki digne yake atia bureau na ye. Soki eza déjà ye mpo na ye boye, zwa déjà ka ya membre ya gouvernement, vice gouverneur na bato nyonso tout. C'était catastrophique. Alors Richard Muyej va appeler toutes les forces vives ya Lualaba. Alobi: bapesi biso province, mais province eza na babesoin ebele. Tovanda, toyokana, bacommunauté nyonso tout, parce que Lualaba eza na bacommunauté ebele. Eza bandembo oyo eza communauté ya mama Fifi Masuka, eza na barundo, eza communauté ya ndeko Richard Muyej, eza na basanga, eza na bachokwe, eza na baluba, eza na bacommunauté ebele. Richard Muyej abengisi bato wana nyonso tout, bavandi autour d'une table. Ayebisi bango: je suis venu avec l'idée patriotique ya kodévelopper province na biso. Province ya Lualaba, c'est des villes, ville ya Kasaji, ville ya Kolwezi, c'est cinq territoires aussi. Mais baparti nyonso to ya Lualaba eza na babesoin moko to moko te. Il fallait kovandisa bato nyonso tout, baressortissant baparti wana nyonso tout, mpo baévalue babesoin réel ya province. Et mosala wana esalamaki avec succès. Après wana, baye kobimisa oyo babengi, parce que bayaki nanu comme bacommissaire spéciaux, c'est-à-dire ye na mama Fifi Masuka. Après baye kovote bango par les députés provinciaux. Et juste après wana, baye kobimisa oyo tobengi plan triennal. Plan triennal, na kati ya plan triennal wana, objectif ezalaki mibale. Premier objectif, il fallait, parce que le but majeur était quoi? Il fallait d'abord lutter contre paradoxe oyo ezosala ke Lualaba, province riche, mais eza na population pauvre, ezangi bainfrastructure, ezangi oyo nyonso ya motuya oyo ekosala ke équilibre ezala entre richesse ya Lualaba na vie ya population. C'est comme ça que babimisaki plan triennal wana oyo ezalaki na deux objectifs. Il fallait Lualaba ejouer rôle moteur na yango, ezala locomotive, econtribue na développement ya mboka. Wana ezalaki objectif ya yambo. Objectif ya mibale, il fallait koaméliorer de façon notable condition ya vie ya population ya Lualaba. Et cette amélioration passait par quoi, ndeko Zulu? Il fallait batonga banzela. Il fallait, parce que Lualaba ezalaki enclavé, ndeko Zulu, il fallait batonga banzela, il fallait batonga aéroport, il fallait batonga babâtiment public, il fallait batonga bahôpitaux, il fallait batonga baécole. Mais après wana, ntango babimisi plan triennal wana, baye koloba technique tokoévolue nango eza nini? Il faut Plaider pour ce qu'on appelle la solidarité interinstitutionnelle. Pour to atteindre ba objectif na biso, il faut biso nyonso toyokana. Et c'est là que Richard Muyej a réussi à rassembler toutes les communautés du Lualaba. Toutes les communautés. Balobi, il faut toyokana, il faut kimia ezala na province ya Lualaba pour to développer province na biso. Et il a réussi cette mission-là. 3 ans après, ndeko Zulu, 3 ans après. Je pense que aussi okendaki déjà Lualaba, Lualaba eza aujourd'hui na bâtiment, ba bâtiment public ultra moderne, gouvernorat, pavillon présidentiel, ba bâtiment jumeau, ba immeuble jumeau ya assemblée provinciale. Je vous dis que ba immeuble wana, pour la République mobimba, eza na province oyo eza na bâtiment ya ndenge wana, ya lolenge wana te, parce que chaque député provincial akozala na bureau na ye, ye na cabinet na ye. Et à côté, eza na salle plénière, il y a plus de 500 places. Et nyonso etongami na barègle ya modernité oyo kondima te, ndeko Zulu. E bâtiment ya gouvernorat, oyebi qualité nango. Lualaba ezalaki na nzela ya malonga te, mais lelo toza na babati, Lualaba eza na babâtiment ebele. Je vous dis ebele quoi, eza na banzela ebele, ba boulevard du 30 juin, tout ça. Lualaba ekomi vraiment vraiment modernisé, ndeko Zulu. Aéroport ezotongama mpona kodésenclaver Lualaba. Na secteur ya éducation, batongi baekole ebele. Soki lelo okei na Lualaba, otali oyo babengi complexe scolaire wa Bora, mais okondima te, okondima te. Eza na piscine olympique na kati, stade moderne, eza na salle de musique mpona bana, eza na internat, eza na salle informatique, eza na nyonso na kati, na nyonso. Atongi ka baekole na Kolwezi te, parce que le Lualaba, ce n'est pas seulement Kolwezi, mais c'est aussi le Lualaba profond, c'est les cinq territoires. Akei na baterritoire, atongi na Mutshatsha partout, atongi baekole. Akei na deuxième ville ya Kasanji, aélectrifie, parce que Kolwezi mpe électricité ezalaki te, mai ezalaki te. Akotisi mai, akotisi courant. Akei na deuxième ville, atongi mpe babâtiment administratif, kala te bakoinaugure yango. Richard Muyej asali mosala ya makasi. Aujourd'hui, de toutes les provinces issues du démembrement, province oyo eleki Lualaba na développement eza te, ndeko Zulu. Alors moi, développement spectaculaire wana ecréer mwa jalousie moko boye na kati ya mitema bato bando dirige Lualaba avant. Malgré ba richesse oyo ezalaki na kati ya Lualaba, richesse wana ebandi profiter na population te. Bamoni ndeko moko boye aye na vision claire, aunir bacommunauté, abandi kodévelopper province. Richard, bitumba ebandela wana, ce qui a fait que ntango basilisi premier mandat et deuxième mandat, pour votre information, Richard Muyej aza le seul gouverneur azalaki réélu mpona République mobimba, tout simplement parce qu'il avait un bilan à défendre et badéputé barenouveler confiance pour continuer na plan oyo bayokanaki, plan de développement oyo bayokanaki. Mais eloko wana esepelisi bato te. Eyo osala ke tokoti régime passé eleki ya ndeko Kabila, tokoti na régime ya ndeko Tshisekedi. Quand tokoti na régime ya ndeko Tshisekedi, guerre, en tout cas la crise du Lualaba a commencé, je crois, une année après le régime ya ndeko Tshisekedi. Ah, tobandi omona na baréseaux sociaux, parce que jusqu'alors Richard Muyej azalaki plébiscité comme meilleur gouverneur ya mboka. Azalaki, babandi obenge même doyen ya bagouverneur. Mais badéputé même provinciaux ya Lualaba babandi oyemba tout le temps Richard Muyej, Richard Muyej. Babandi osalue gestion na ye, management na ye, leadership na ye. Mais tobandi omona kaka mwa bavideo ya mike mike na baréseaux sociaux oyo Richard Muyej boye, bacampagne ya makasi ya diabolisation ya ndeko Richard Muyej. Oh. Au départ ezalaki sous anonymat, bato babandi osigne na se wana te: oh, Richard aza boye, aza impliqué boye, aza impliqué na mafia boye, aza, alors que nyonso wana ezalaki lokuta. Mais ezwaki mpenza ampleur te, parce que population eyebaki nango vérité, eyebaki nango vérité. Bon, ndeko Tambo, to évolué. Oui. Biso historique ya oui. Ya Lualaba, ndenge Richard Muyej akotaki yango, mosala. Oui, exactement. Qu'est-ce qui a fait que ntango baconvokaka ye awa pa ya VPM ya kala ya intérieur, Gilbert Kankonde, et que Richard Muyej Mangez azonga biso na Lualaba te? Problème ezalaki nini en fait? Ok, tout est parti ya campagne ya diabolisation wana oyo nauti kotanga. C'est comme s'il y avait déjà un complot politique moko boye ezalaki déjà concocté na baofficine moko boye. Ah, après toyomona, oh non, mama vice gouverneur abimisi liste ya baaccusation contre chef na ye. Oui, parce que Oh, sur le 16 comptes que compte, sur les 16 comptes bancaires que compte la province mm là-bas, Muyej abimisaka mibale. Non, 14 eza eza wana, eza ah, lokuta. alobaka. Eza lokuta. Abomba yango Kende na se. kende na bamédia, parce que ntango mama Fifi abimisi ba accusation na ye wana nyonso Abimisi yango ntango azo assumer intérim. Non, ezalaki avant même, ezalaki avant même. Avant. Azo, oui, avant même Richard Muyej aya awa. Je vous ai dit que campagne ebandaka avant, mais ezalaki sous anonymat. Mais eyaki kobima avant même Richard Muyej aya awa. Nde eye kobima. Ntango ebimi nde toyebi, ah, nzoka nde mama Fifi nde azalaki nsima ya campagne oyo. Alors tobandi kolandela sikoyo. Tozwa nanu bamakambo oyo oti oloba sikoyo ya 16 compte wana. IGF sur place, parce que à l'époque ekutaki Richard Muyej ye moko nde abengaki IGF, abengi bango, alobi ça fait quand même longtemps qu'on a lancé ba nouvelle province après l'activation ya démembrement. J'aimerais boya bomeka mpe kolandela gestion na biso, est ce que toza na nzela, tozo respecter mibeko, tout ça, ainsi de suite. Alors ntango baye, babandi kosala mosala, tout ça, et automatiquement, quand il y a eu ces accusations, l'IGF, oui, dans la kokoma, IGF aloba noir sur blanc que tosali enquête na Lualaba, aucun compte fictif eza n'existe. Donc na Lualaba, compte fictif ata moko te eza, bacompte nyonso eza officiel. Et puis Lualaba eza quand même province monene, ekozala na compte moko te, ndeko Zulu. Et puis province ya Lualaba ekotravailler na banque moko te. Disons que province ezotravailler na 3 4 banques et que dans chaque compte, dans chaque banque, il faut compte ezala na dollar, compte ezala na franc. Et IGF aloba clairement que bacompte wana eza bacompte officiel. Et puis ezalaki mpe mpo na raison ya traçabilité ya bataxe. Bon, c'est-à-dire il y a bataxe ebele. Oui, soki ezalaki bacompte officiel, mpo na nini, selon yo, ndenge olobi ke mama Fifi moto abimisaka yango, mpo nini mama Fifi alobaki ke ya sur 16 compte abimisaka ya 2, mosusu eza bafictif? Non, IGF econtredisa yango déjà. Soki otangi na bamédia, tout ça, IGF asala décision, aloba clairement, une décision officielle, aloba non, na Lualaba bacompte nyonso to eza kuna eza compte officiel. Après mama Fifi aloba, oh non, Richard Muyej atie bacaméra, atie bacaméra na ndako na ye e espionnaka ye. Oh, mais ndeko Zulu, yebisanga nanu lelo, parce que ye nde atikali, ça fera bientôt une année azogérer province, abimisi ata mwa eteni ya video oyo ezolakisa ke babandaki koespionner ye? Non, eza. Donc pour vous dire que nyonso tout mama Fifi abimisaki ezalaki nango lokuta. Il y avait un complot politique contre le gouverneur Muyej. Et puis aye kobimisa, oh non, bazodétourner bambongo na Lualaba, tout ça, ainsi de suite. Et bah, surtout basoupçon ya détournement nde eyaki kosala ke bainvite Richard Muyej Mangez Mans awa. Mais ndeko Zulu, toza quand même na état de droit. Ntango bobengisi gouverneur sur fond ya baaccusation ya vice gouverneur na ye, soki aye, ifo boyamba ye te, boyoka mpe ye, boyoka version na ye. Bayokaki ye te wana. Ndeko Muyej aye, non, ndeko Muyej aye. Ah. Tokoyamba yo lelo, tokoyamba yo lobi, tokoyamba yo lelo, tokoyamba yo lobi. Bayamba ye te. Conférence de gouverneur eye, tant conférence de gouverneur eye, Richard Muyej a participé. Après wana omona ndeko Richard Muyej azwi maladie moko mystérieuse. Oh, maladie yango, ndeko abandi kaka, oh boye boye, tout ça, état na ye ekomi makasi, esali que il fallait basigner autorisation de sortie, akoma na Afrique du Sud mpo azwa basoin na ye. Ndeko Richard aye kokende na Afrique du Sud sans ke bayamba ye. Akomi kuna, sa situation était catastrophique. Richard Muyej était mourant. Soki Richard Muyej aza en vie lelo, eza kaka Nzambe, eza kaka Nzambe. Alors akei kuna, aussitôt akomi na Afrique du Sud, ndeko Zulu, bobengisi moto awa sur fond ya baaccusation, boyoki ye te. Akei na Afrique du Sud, parce que même maladie wana bato balobaki ezalaki empoisonnement. Je ne confirme pas, mais en tout cas il y a eu des langues qui ont eu à faire des déclarations sur l'état de santé du gouverneur. Les gens ont dit que le gouverneur a été empoisonné, ndeko Zulu. Et aussitôt akomi kuna, batindi IGF. IGF ekei wapi? Ekei Lualaba mpo ekende koauditer. Oh, bakisi motuka ya détourné banini, aye boyoki ye te, botindi ye na Afrique du Sud. Et puis après botindi IGF. IGF ake kosala mosala sous contrôle ya nani? Ya moto oyo afundaki. Voyez l'injustice, ndeko Zulu. Oui, moto afundi ke o bayibi. Mama Fifi. Ah, mama Fifi Masuka. Ozomona, moto afundi ke bayibi. IGF eke osala lisusu mosala kaka sous contrôle, sous l'œil vigilant kaka ya moto wana. Bazeli ata Richard Muyej azonga te, comme ça bango mibale bazala basala mosala wana en toute transparence mpo baaffirmer s'il y a eu détournement ou pas. IGF esali mosala wana, esilisi, ndeko Zulu. Après ezongi, ntango ezongi, ah, tomona kaka l'un des proches, un certain Mardoché, baaudio moko mpe efuite o na Lualaba bayibi 200 millions de dollars. Oh, bayibi, IGF esali mosala, rapport IGF arendre nanu yango public te. Ndenge nini ka moko boye ekobimisa déjà ke o bayibi autant? Oh, c'est là qu'on s'était dit, mais oh, eza complot ou bien eza nini? Oh, en tout cas bato nyonso to bazaki étonné. Alors IGF eye kosala feuille d'observation nango, elobi feuille d'observation wana tokorendre nano yango public te, ndeko Muyej azonga, tosala oyo babengi débat contradictoire, comme ça toyoka ye apesa mpe bamoyen de défense na ye. Ndeko Muyej aye kozonga parce que il tenait à sa dignité. Omonaki état de santé ya ndeko Muyej ntango azongaki, mais il s'est forcé, atelemi, akei ti na IGF. Il y a eu débat contradictoire, pan pan pan, esili. Ntango débat contradictoire wana esili, ndeko Zulu, baye kosala PV d'observation, c'est-à-dire baélément ya défense oyo Muyej apesaki, ndeko Muyej apesaki na feuille d'observation provisoire wana. Alors basali oyo babengi PV, bapesi 15 jours na province ya Lualaba. Balobi yayi badépense boye esalemaki sans bapièce justificative. Ah. Alors il faut bopesa biso dans les 15 jours bapièce justificative wana. Province esali tout, baréunir, parce que oyebi ke badépense, il n'y a pas que le gouverneur. Le gouverneur est l'ordonnateur, mais bambongo ekendaka na baministère, na baservice, na baprestataire. Il fallait baréunir bapièce wana nyonso tout. Baye kopesa bapièce wana. Ndeko Richard Muyej azozela babengisa ye sikoyo, parce que il fallait sikoyo IGF asala oyo babengi expertise ya bapièce justificative oyo bapesaki ye, asala mwa nini wana mpo afournir sikoyo baobservation na ye ya suka, et puis abenga ndeko Muyej, ayebisa par exemple ke non, na pièce justificative oyo opesi biso boyeboye, tomoni ke oyo eza vrai, oyo eza vrai te. Pendant cette entente, ndeko Zulu, toye komona IGF, nde numéro ya IGF aleki na émission moko boye. Nayebi, naboyi kotanga nkombo nango, je ne suis pas venu faire la publicité ya motu awa. Oh, na Lualaba bayibi plus de 200 millions. Ah, bayibi de plus de 200 millions, mais j'ai fourni bapièce justificative na ngai, nazozela bobengisa ngai, comme ça to débattre sur ça, après bosala rapport. Et puis na ndenge oyo toyebeli, administrativement parlant, soki basali, IGF asali rapport, ndeko Zulu, rapport wana batindaka yango na epa na mokonzi ya mboka, c'est-à-dire chez le président de la, c'est le président qui reçoit ça. C'est lui maintenant, après analyse na ye, nde aloba oyo botinda yango na justice ou bien boclasse yango sans suite. Oh, tomoni makambo ndenge wana te. Toye komona ono na Lualaba bayibi 200 millions. Ah, bayibi 200 millions, ok, plus de 200 millions. Entre temps toye komona, c'est comme si makambo ezalaki déjà coordonné, hein? Tomoni na Lualaba kuna convocation ya session extraordinaire. Bon, avant tokóma na convocation ya session extraordinaire, nazo rappeler na batéléspectateur que sembo ya mokolo ya lelo toyami ndeko Aimé Tambwe. Aimé Tambwe aza bongo proche ya ex gouverneur Richard Muyej Mangez. Non, ya gouverneur légalement pour ah, nous aza nanu gouverneur. Nakopesa bajustification nango nanga, non, je vais justifier. Bon, procédure assemblée ezalaki irrégulière. Selon Aimé Tambwe, proche ya gouverneur ya Lualaba, alors aye kolobela province ya Lualaba, ndenge balongoli, selon Aimé Tambwe, balongoli gouverneur na mosala illégalement, selon ye. Alors comment expliquer, ndeko Aimé Tambwe, session extraordinaire esalemi mpo toyokai déjà mwa babruit esalemi au moment où mpe babruit ebimaki na Kinshasa ke Bani ba réhabilité Richard Muyej. Richard Muyej Mangez Mas azonga na ebonga na ye ya Lualaba. Au moment ya ba bruit wana ebima na Kinshasa, bouf, vendredi passé, ezalaki bongo session extraordinaire pour kolongola Muyej. Comment expliquer cela? Sortie médiatique ya VPM ya intérieur. Aselo. Nde, ah, Aselo. Po parmi Nde baprovince epesi, ah, bazela moke, oui. Parmi baprovince abimisaki mpo koyebisa CENI organise baélection, Lualaba Lualaba ezalaki te, oui. Voilà. Ndeko Aselo alobi non, mais au Lualaba, il y a un gouverneur légitime qui n'est ni frappé par une décision administrative ni par une décision de l'Assemblée provinciale, donc il faut azonga asala mosala na ye. Alors bato oyo balingelaki déjà Muyej, Richard ntango Muyej oyiki, Boule, Muyej azozonga. Ah, Muyej azozonga, bato balingelaki déjà ndeko Muyej Boule balobi, soki azongi awa, toperdre." Nde mbala moko baconvoqué assemblée Session session extraordinaire. Extraordinaire mbala moko. Totala kaka, oh non, parmi bapoint inscrits à l'ordre du jour, oh non, analyse ya rapport ya IGF. Oui, on Oh. a dit qu'il a, Muyej a détourné 316 oui. millions de dollars. Selon Oui, le oui, rapport oui, de oui, l'IGF, oui, oui. Nakokoma, parce que oui, je vais en arriver là. Ntango baconvoqué le 9, toye komona le 9 ya mois oyo, toye komona président assemblée akomeli IGF, azosenga feuille d'observation wana. Le 10, batindi feuille d'observation kaka le 10 wana. Donc bapesi ata feuille d'observation wana epa bandeko badéputé te avant mpo baétudie yango, mpo baya na baargument oyo ya kopesa na plénière. Kaka na kati wana o batindeli biso rapport, botala, elobi ke gouverneur Richard Muyej a détourné, eza lisusu plus de 200 millions ndenge ndeko ya IGF alingi ete alobaki avant te, ekomi ono 369 millions. Ah, plus de 300 millions encore. Alors badéputé bazwi document wana. Mais écoutez, rôle ya badéputé provinciaux eza nini, ndeko? Eza ya kosala contrôle parlementaire, bayeba réellement si gouverneur azokamba malamu bien azokamba mabe. Batamboli na gouverneur Richard Muyej pendant 5 ans, bayembaka gestion na ye ya malamu. Qu'est-ce qui fait que mbala moko basote na feuille d'observation? Et puis ntango toye mpe koanalyse feuille d'observation yango, totali ke eza oyo ya kala wana, oyo ezalaki oyo IGF asalaki avant confrontation na ye na gouverneur Richard Muyej. C'est-à-dire batindi yango sans argument, batindi yango sans baélément justificatif ya ndeko Muyej, sans baélément justificatif ya ndeko Muyej. Donc batindi kaka na baobservation oyo ya kala wana. Donc ils n'ont pas pris en considération bamoyen de défense ya ndeko Muyej. Et c'est sur ça que nos amis ya assemblée batindi élément le 9, le 10, mbala moko bakoti na séance, baanalyse. Il y a eu quand même un député sage de Koka Kwata, ayebisi bango makambo tozosala oyo, tozosala yango na lolenge Bon, ya, ndeko na, Tambo, na respect ya avant loi ya te. Kolongola Ah. gouverneur na assemblée provinciale oyo, avant moso moko, normalement, d'après barèglement na bango, faut koyoka nanu gouverneur ono. Il faut koyoka, il faut koyoka gouverneur, ça c'est de un. Et puis mpona oyo etali mise en accusation, retrait ya confiance na mise en accusation ya gouverneur, règlement intérieur na bango, na article 205, elobi boye: pour que le gouverneur soit mis en accusation, il faut que la résolution de mise en accusation soit votée par la majorité absolue des membres composant l'Assemblée Il y a provinciale. combien, il y a combien de députés Lualaba, provinciaux na baza Lualaba? 22. Ozomona, baza 22. Kuna C'est-à-dire, tomonaka 16. Oui, kuna tomonaka 16. Et pour atteindre la majorité absolue, c'est-à-dire la moitié plus 1, il faut 12 députés. Ah. Mais motion wana ezalaki voté 11. na 11 députés. Et puis bavoté yango de manière cavalière. Bayoki Muyej te. Et puis rapport oyo ekendaki kuna ezalaki rapport partiel parce que batiaki baannexaki bamoyen ba moyen de défense oyo baobservation ya gouverneur Richard Muyej te. Ce qui nous fait pousse à croire que ezalaki nango complot politique. Alors tokende mpe na bachiffre, ndeko Zulu. Hein? Tokende mpe na bachiffre. Parce que tolingi population eyeba Ouais, vérité. Richard Muyej aza simplement victime ya complot politique. Ndeko Zulu, IGF elobi que d'après fait d'observation oyo esali ke bamettre le gouverneur en accusation, elobi que gouverneur a détourné 369 millions de dollars na espace ya 2019 na 2020. Ozolanda nga bien, ndeko Zulu? Population ezolanda biso, eyeba sikoyo vérité. Mais ndeko Zulu, on peut détourner plus que oyo bazokotisa. Je vais vous donner les chiffres. Na 2019, yoka barecette ya Lualaba. Province ya Lualaba ekotisaki na 2019, ekotisi 245 milliards 668 millions 566 410,8 francs congolais. Combien de dollars? Na taux budgétaire ya 1666,6 1 dollar, et na dollar esali 147 millions 407 036,12 wana na dollar. Mpo na 2019. Tokende na 2020. Province ya Lualaba ekotisi 288 milliards 468 millions 371 605,9 francs congolais, na taux budgétaire ya 1852,6 1 dollar. Total esali na dollar 155 millions 710 013,82 dollars. Et soki osali sommation nango 2019 2020, esali 303 millions 317 049,94 dollars. Mais ndeko Zulu, yebisanga nano, par quelle magie? Voilà, yo, ndeko Richard Muyej. C'est là. Oui. Yo olobi mpona 2020 oyo mbongo Lualaba bakotisaki na 2000, 2019 na 2020, oui. Rapport ya IGF eza na période nini? Eza mpe na période kaka wana, 2019 2020. Bon, comment na rapport ya IGF balobi a détourné 300 369 000 millions. Millions de dollars? Millions, alors que recette, que recette ya yango moko eza deux années, 303 millions 117 049 Est-ce qu'on peut 97 94 détourner dollars? mbongo oyo eleki Oyo eleki même recette? Recette, toloba ke ndeko Richard azwaki ka 303 millions wana, akotisi na poche na ye. Kende na Lualaba, est ce que bamembre nyonso ya gouvernement baza ata na un mois ya retard ya salaire? Jamais. Kende mpa badéputé, badéputé mosusu bazolela awa. Est ce que badéputé baza ata na un mois moko ya retard ya salaire te? Bafrais de fonctionnement ebanda obima, c'est avec cet argent oyo bafutaki baprestataire ya province. Avec cet argent bafutaki baagent ya province. Avec cet argent badéveloppe province, batongi banzela, basali nini. Mais ndeko Zulu, d'où vient ces chiffres de l'IGF? D'où viennent ces chiffres-là? Il y a IGF et outil wapi? On peut détourner plus que ce qu'on a fait entrer. Hein? Napesi yo exemple simple: ata soki Muyej atiaki nyonso na poche na ye, mais c'est impossible, c'est quasiment impossible, ndeko Zulu. Alors vous comprendrez par là que Richard Muyej aza na ye kaka Alors, victime ya alors, complot Aimé Tambo, politique. En quoi Richard Muyej Mangez Mans gêne? Mais Richard Muyej aza nationaliste, alingi Lualaba, alingi Lualaba, alingi Lualaba. Ndeko Zulu, alingi Lualaba. C'est à cause de ça que aza au centre ya campagne ya diabolisation. Un groupe d'individus oyo bazomona ke mbongo ebandaki kokɔta na bapoche na bango, misolo oyo ebandaki kokɔta na bapoche na bango ekomi kokɔta koservir peuple lualabais, bazosepela te. E balingi bazwa à nouveau contrôle ya Aimé Tambo, toi tu veux dire que ba récupérer contrôle ya ya ba richesse ya. Ya Tu veux dire que na province. Ntango ya Muyej Mangez Mans azalaki gouverneur kuna, il y avait pas de fraude minière? Po toyoka mpe basango ke bavéhicule ya baminerai eza kobima bima na Lualaba, ezokende. Ese yo omoni kaka ke bakoseli ye kaka makambo? Ndeko Zulu, soki Ndeko eza Aimé Tambwe. Soki eza na mutu congolais oyo assainir secteur minier na Lualaba, eza ndeko Richard Muyej Mangez Mans, parce que temps ekomi kopresse biso. Mais je vais vous dire la vérité: peut-être prochainement tokoorganiser une émission sur l'assainissement du secteur minier au Lualaba par le gouverneur Richard Muyej Mangez Mans. Mais nalingi na relever eloko moko boye. Je vais parler d'un compte là oyo mama Fifi alobaki: oh non, compte wana nde bando servir mpo na badétournement ya mbongo. Compte yango, nkombo nango yango oyo. Intitulé ya compte wana eza province du Lualaba, voirie TF, TFM. Numéro ya compte wana eza 05, IGF eyoka, 05 1000, c'est-à-dire 1 0 0 0 51 3, 34 010 17 844. 323 36. Et aujourd'hui, compte wana ezokotisa à peu près 1 million de dollars. 1 million aujourd'hui, rien que compte wana ezokotisa. IGF, parce que compte wana avant ezalaki géré, kogéré entre Richard Muyej na mama Fifi Masuka. IGF ekende kotala compte wana, mbongo ezokota na kati ya compte wana ezokende wapi? Ndeko Zulu, ezokende wapi? IGF afongola miso. Alors, je vais vous dire tout simplement, il faut opinion eyeba ke Richard Muyej aza victime ya bolingo na ye ya province. Mais ndeko Zulu, awa tobengi sagesse ya bakonzi na biso, ya ministre ya VPM ya intérieur, ya mokonzi ya mboka, aza garant ya bon fonctionnement ya bainstitution. Lualaba, avec ce qui se passe, il y a une forme ya vengeance politique kuna, et vengeance wana ekosala ke province un jour est explosé et qu'on dégager conflit communautaire. Moko kuna victime ya vengeance, vengeance politique. Oui, exactement, il y a un groupe d'individus. De la part de qui? Hein? Il y a un groupe d'individus. De la part de qui? Toza na sembo, mais ndeko Zulu, na émission na ototanga kombo ya moto oyo abandaki na baaccusation, nsima moto wana, bato mosusu mpe baza bato wana nde balingi te, balingi te Muyej acontinue. Richard Muyej agéré mabe te. Mama Fifi ne Oh, bato nyonso bagere, bato nyonso bagere. Nauti opesa okombo ya compte awa, nauti opesa okombo ya compte awa, ndeko Zulu. Non, non, bando gérer yango ensemble, il y a des preuves, bando gérer ensemble. Et si aujourd'hui il y a eu des tournements au Lualaba, Fifi mpe aza na kati, non? Mais mpona nini? Non, soki détournement ezalaki na Lualaba, Fifi mpe aza na kati. Mais na émission nauti olobaka, détournement ezalaki te, parce que je vous ai dit barecette ya Lualaba et oyo eza même na se ya bachiffre oyo bazolobaka Richard Muyej a détourné. Donc eza faux débat, débat eza politique. Richard Muyej aza victime ya complot politique ya bato moko boye balingi bacontrôle Lualaba, bacontrôle minerai ya Lualaba, mais ekozala na répercussion sur le développement ya Lualaba. Tala lelo Lualaba ndenge ezosombre, ndeko. Ça, rien ne marche au Lualaba. Lualaba ezalaki na orbite ya développement, tout le monde parlait du Lualaba na basondage nyonso, tout Lualaba ezalaki ya liboso. Mais Lualaba ekomi combien? 24e na basondage oyo ti obima. Lualaba ekwei, ndeko Zulu. Voilà. Lualaba ekwei. Nazo rappeler na batéléspectateur ke toyambi bongo ndeko Aimé Tambwe. Fredi Takidi, fo yebisanga natikali na combien de minutes, mpo namoni minutes ezokende tellement mbangu mbangu. Voilà, natikali na 9 minutes. Toyambi bongo ndeko Aimé Tambwe, aza bongo proche ya aboyi toloba ex gouverneur. Non, Richard Muyej aza gouverneur, parce que tout ce qui s'est fait ici, c'est fait de manière cavalière et illégale. Donc tout ce qui est dans l'illégalité, conséquence nango na droit ezalaka nullité. Voilà, Aimé Tambwe, ozomona teke eza tikita tikita chacha, parce que Zoé Kabila akenda mpe kaka boye, esila. Donc awa mpe assemblée provinciale lelo balobi Richard kena pembeni. Mais toza na état de droit, non? Toza na état de droit. Il faut tourner la page. Non, ndeko Zulu, toza na état de droit. Ah. Qui dit état de droit dit quoi? Respect ya mibeko ya mboka, respect ya mibeko ya mboka. Bandeko oyo bazokombattre Richard Muyej balingi basali régime ya ndeko Fatshi Béton, bazoaider ye te. Soki réellement bazoaider mokonzi ya mboka, bakocautionner babiloko ya boye te, bakocautionner yango te. Ndeko Zulu, bakocautionner yango te. En le faisant, bazosalir mokonzi ya mboka, bazosalir régime ya mokonzi ya mboka, parce que estikalaka na batrace nango, ezalaka mpe na baconséquence nango. Mokonzi ya mboka aye na vision moko ya koinstaurer l'état état de droit na kati ya mboka na biso. Donc tokocautionner biloko ya boye te soki réellement tozoaider mokonzi ya mboka. Vision ya Union sacrée eza claire: le peuple d'abord. Mais au Lualaba, tout sombre, peuple akomi kolela. Ozolanda bililingi, peuple azolela. Union sacrée, c'est l'état de droit. Mama Fifi Masuka babi azobose dur. Non, azobose dur, mais omoni déjà, à part baréalisation ya gouverneur Richard Muyej, omoni, il y a quoi d'autre à part baréalisation ya gouverneur? Nini mama Fifi asali? Ça fera bientôt une année. Nini asali dans une année là? Yebisanga réalisation phare ata moko asali dans une année. Crise politique oyo ezoprofite na population lualabaise te, ezoprofite na groupe d'individus. Je vous dis la vérité, eza na bato moko boye bazodéfendre baintérêt mesquin na bango, balingi bazosacrifie développement ya Lualaba. Balingi Lualaba ese développe te, baza baennemi ya Lualaba. C'est pourquoi balingi Richard Muyej azonga te. Et il paraîtrait que, oyo nazo affirme yango te, ke bapose baacte moko grave kuna, yango bazobanga retour ya Richard Muyej. Parce que soki akomi kuna, peut-être peuple ekoyeba bango, ekobima na poisa. Yango bazobanga, bazosala tout. Mais tala yo moko makambo nde basali yango na précipitation, non? Et babosani ke toza na mboka mibeko, e mibeko ezorattraper bango, ndeko Zulu. Alors, olobi toza na état de droit. Que compte faire Richard Muyej Mangez Mans? Parce que aza na check-up en Afrique du Sud, non? Oui, aza na check-up en Afrique du Sud. Richard Muyej, c'est un légaliste, c'est quelqu'un qui respecte sa hiérarchie, c'est quelqu'un qui respecte mibeko mboka. Il va se défendre jusqu'au bout. Jusqu'au bout. Oui. Zoé akenda, alongwa gouverneur. Non, mais ndeko Zoé akenda, mais Richard Muyej, aza Richard Muyej. Richard Muyej aza Richard Muyej, Zoé Kabila aza Zoé Kabila. Mais moi, je vous dis que Richard Muyej aza victime ya complot politique et que toko dénoncer yango jusqu'à ce que ekokoma na bato ya mokonzi ya mboka. Akota union sacrée te. Ndeko. Po Est-ce que gouverneur fidélité na Kabila? Non, non, ndeko Zulu. Ndeko Zulu, Richard Muyej aza représentant ya mokonzi ya mboka na Lualaba, non? Est-ce que ako travailler en dehors ya vision ya mokonzi ya mboka? Non, mais citez-moi les gouverneurs qui ont mieux fait que le gouverneur Richard Muyej na Lualaba. Alors que vision ya mokonzi ya mboka eza le peuple d'abord. Qui sert le peuple? Tala ba réalisation ya Richard Muyej pour comprendre qui travaille dans la vision du chef de l'État. Point d'interrogation. Alors, à la population de répondre. Aimé Tambo, tokomi na suka, totikali soki na 2 3 minutes, 3 minutes. Napesi yo maloba suka. Message nini oza nango na problème oyo ezoleka na Lualaba? Parce que selon les Lualabais, la page Richard Muyej Mangez Mans est désormais tournée. Eh, eh, koloba ngo, koloba bongo, kosala déclaration wana te. Non, nga natuni no question. Pas selon les Lualabais. Moi, j'ai les images, j'ai les déclarations ya population lualabaise. D'après une information nga naza yango, la page Richard Muyej Mangez Mans comme gouverneur est tournée. Message plutôt kabona. Non, cette page n'est pas tournée. Richard Muyej est dans le cœur de Lualabé. Balualabais balingi ye mingi, ndeko Zulu, e balingi asilisa mission oyo bango moko bapesaki ye à travers baélus provinciaux. En tout cas, Richard Muyej est serein. Il va suivre la procédure légale parce que il y a eu plusieurs irrégularités. Akolandela procédure légale, toza na état de droit. Il va se défendre avec des moyens légaux et aza na kati ya vision ya mokonzi, parce que je vous ai parlé des réalisations du gouverneur Richard Muyej Mangez Mans et la population lualabaise l'attend azonga asala mosala na ye. Mais j'aimerais juste alerter bakonzi na biso, naotaki oloba yango déjà awa, bacomprendre que oyo représailles oyo Richard Muyej aza victime, c'est considéré là-bas comme une victoire d'une communauté sur une autre, et communauté wana bazo rouler lelo na bu, balingi basalir, alors que servir mboka avec beaucoup de dignité ezodima yango te. Alors que nos autorités bafongola miso na bango, ba s'occuper sagement avec cas ya Lualaba, bacomprendre que bato balingi bacontrôler Lualaba baza na vision ya mokonzi ya mboka te, balingi développement ya Lualaba te, balingi baremplir bapoche na bango, parce que bazotala 2023, na 2023 mpo babattre campagne na bango. Aimé Tambwe, proche ya gouverneur Richard Muyej Mangez Mans, merci. Merci beaucoup. Ndeko tokutani mbala nsima. Tokokutana. Alors, merci na bino. Toyolobela makambo ya exploitation minière na Lualaba, surtout baréforme oyo Richard Muyej a initié pour accroître les recettes ya province. Ya, ya province ya Lualaba. Merci, merci na bino bandeko batali nde bozalaki ebele wana na biso. Émission esili. Une grande équipe technique, je ne saurais pas citer tous les noms mpo nazomona bango nde bazodéfiler awa. Fredi Takidi, mpona citer ye, merci. Kupar Bola, merci. Rodi Luadio, merci quand même malgré okoti bisi na katikati, merci. Merci na Jimmy Dide mpona assistance, sans oublier Serge Makoso, ye soko obwaki ye te, oluki les problèmes. Merci mwana Congo Central, Gimputu, les grands maestro Didier Deschamps, merci. Pati Sumbu, merci na YouTube, merci na Tony Binda Diata. Babotikala malamu, tokutana mwa mbala nsima.